Bino bokasi Kabila govanda wana zoze la keo a negosye. Papa Isaac ngana pesyo maloba. Bongo lelo to developé. Tout le monde a besoin de niveau au peuple congolais, le bigazo bunda, mais apparemment, hein, quelque part, moi, je fais les ali. Papa Isaac, ma canisina yo, na makambo nga na lobi lelo, na ndenge yo zo monango, na conseil nini yo go pesa, na bandeko bazo kena ba election, na bandeko bazo bunda po, mboka na bise zala libere. Et bon to, ma lobe pa na papa Isaac. Merci, mingi, président Véron. O bukingande, nikuwa. Mbala mingi, na komelaka desfe, nabi, ba sije oyo Véron abimisaka oyo azwaka ngwapi. Félicitations pour na ba révélation aux arakanango pour ochaka biso na bisika na biso. Vraiment banda o bandi na ba oyo bakamba biso timo ya lelo oyo o tapé de côté té. OK na yo na pembeni té na yebite soki muntu akoleka wako contredire yo muntu ko contredire yo lelo awa na yebite soki to ko luka kombo mususi ako pesa ye ako ko za ko labo te mais faut za plus que ko labo po o kosi eloko moko te trahison na mboka na biso nde ezali a la base timo ya lelo yo mboka na biso tozo ko lela ke kufi eza boye ezali base munene ya trahison. Bumona ki lobi to ba yo kaki na radio ba sala ki emission ya lobi to le kaki aoti biso to zaki na ba moyi mbe ba ningo musu bazaki jusqu'à 1h du matin pour na le kambombo bum trahison tata wana wa ya ki lobi wana biloka zako lobo wana umuni akimi ikata na kite akimi pu asaki na iloko oyo akuyiko lobate ba parce que yo kaki deja ke libanda awa batu batelemi ba lobi en tout cas tout royo ezali mabere na biso ezonga na mboka na biso nde aye po yoko yoka na ba traître biloko nini akende ko lobe mais mbalo oyo Dieu merci akutaki batunyo so bazaki soudé nde trahison bande kunangai Véron Malunda Malumba yango nde mtu ezali ko boma biso timo ya lelo oyo e soki to fongole miso te biso batuzali banda wa mboka iko kende ezoko continuer ko kende kaka likolo ya trahison vraiment mingi ya kolobezalité mais au buki nenga mikuwa place na bande la place nini parce que place nyonso tout oso au fongule déjà batinel oso au fongule ba place nyonso tout ya ngwana mais yelo komoko na koyiko lobezali biso ba nyonso tozali bandawa to yebike ba ebele ba senga ba nationalité ba pesa bango. To yebi pe lisusu ke même soki ozui nationalité yo etant ke mutu uti libanda ozali na poste oyo kuiko dirige na mboka oyo siko sengi nationalité mais bakoki ko permettre yo jamais okoma na poste ya présidence mais biso tellement ke tuzana naïf tuzana président le soi-disant président a uti wapi mupaya mais tandis que to pese nationalité ayibande nationalité wana akomi ndenga akomi wana biso bato pesa ke ba kongole bo baza sima na ye wana bo tangi tangi nyonso na ndeba to pesa ke na sona tamba lobi za kongole le bazo telema bazo defendre eta ke kongole ne biso nyonso to senga ba no sona te me ba pesa ka biso poste wana te me mo ko gouverneur za ko koma te me ya biso to za ba bolole ale to kamati mboka mo bimane ti mboka ndenga za wana to pesi yango mo paya akomi president na biso yango ndezo che biso lwa ndeko moko alobaki lika moko esepeli sanga lobi je crois bien fois en dopé sur kazo la ndangai alobi bota la boye ba ke muntu anaza mupaya vraiment ezali malamu koyoka ka ba emission il faut bandeko bazo yoka te bayoka ka ndeko alobi boye bota la ngunda batware azana Rwanda biloko nyonso asala sala eyebani mukili mobimba ngunda batwana ba Kabila jamais ta mukolo moko ta tika ko kende kuno non non jamais na longoli ambassadeur nanga azana Rwanda po ngunda batwara zonga wa mitala pona mwana mboka o azali na braza lelo oyo sasungeso azana panzi likolo ba ambassadeur basi bazonga deja nde ile kiti zake za mupaya bade ku merci pona muntu apesa kili kaniswa na lobby je crois bien faut za ntopei merci beaucoup na ba initiative na ba kanisi ya boy vraiment na ko yiko monopoliser parole tempo na mwana bande ko ebele bele basi ba koti mais na za kata conference bande ko bobi misape ko bakisa na o Véron lobby na onga pe na lobby po
na bakisa pe na ondenge na kangaki yande kudompe ilobi. Merci malobambo kabino. Merci beaucoup papa na biso Isaac na kanisi kwa apprécier li kambo zalaka toujours malamu po lobby to sala susu plus. Ngana ko poser candidature na États-Unis en tant qu'américain. Na ko poser candidature, na ko kenango pe na procédure bango bakenda kanango. L'air bazo boya na lobby maintenant, vous avez placé Kabila chez nous pourquoi? Alors Erwana mundela komaka entre les marteaux et l'enclume akoye kula makambo toyebi papa na yebi sio Isaac eza makambo ya passe na Sony ozo solola na bazan ya secret États-Unis bazo tuna yo question mabi programme nini bino bozana ngopo na Congo na bi même mon frère c'est notre maison toto zona no Congo ngwe komi mutuka moko voler. OK, quand on vole la voiture de quelqu'un ba retrouver ngo muto ayiba ka mutuka des fois longola ka pine ba moteur mais Caracas au mona boîte yango ce qui va retrouver ngo ba ke tikango na casse l'air ba ko benga yo kolo mutuka ba bito trouver mutuka na batuna ka condition dege okosala na ngo nini ba ko yebiso ba ba retrouver mutuka na yo yango wana kita toi olingo ko nozwa mutuka na yo na eta wana ou bien olingite c'est notre pays na yebisi agent wana na lobi ezambo kana biso o tokosala na ngo ça ne vous concerne à rien. Na lobi soki tozwi yango na eta otokozwela ngo toyebi ke to perdre plus de 8 millions de Congolais bo pesa biso kaka mboka na biso parce que boza pays le plus fort botinda ka 1200 militaires ba yeko boma ba biso ba nini parce que bolinga komela makila pesa biso mboka na biso soki bolingi toyebi sabino ba decision to kosala moi je veux pas te dire que to kolongwana oni ke to kolongwana ba programme na bino wana parce que wana peut-être za bomba retardement ba yebite. Mais il est grand temps to bimana biloko na bango to koma pe pays indépendant ndenge to zoka indépendance na mukanda. Mama mise ngana kopesa yo maloba makambo eza makamba kilo ezo sengaka na mwana nyonso ya Congo a réfléchir. Mama mise ba responsabilité na yo ezali côté nini parce que Congo faisa libération nango mais libération vraie. Toli na biso na bato bazo kendo libere mboka yo meka suko komoni sa bango. Oyo yo yoki na oyo koko bakisa e boto malobeze pa na yo mama e boto balandino sa de soleil boto na bino à la conférence pe boto na bino na ko banana no ko présenter b'excuse na ngai parce que jeudi soir en tout cas na lisolo wana pendant que toi ki na kati ya lisolo en tout cas malaise mo ke sala ki ngai na panika ki vraiment et dérangea ki bino mingi na singa en tout cas bo excuse ngai mais nzambe la bolingo atie ko loboko na ye nzoto eza kolongo nu lelo yango na zwa possibilité ya kolobana bino en tout cas na na yoko yoka lisolo oyo papa na nga lelo eza lisolo la kisara biso ba bozo ba na biso bozo ba ya biso ya Afrique ya ba gouverneur na biso e bandi lelo te e bandi depuis mondele ya kayi ko fandi sa colonisation na kati ya mboka na biso tant to yoko ko analyser siko e ba indépendance ba pesa biso ba indépendance moko saboté et ça indépendance moko formelle parce que et ça là le cola que ozala kata lo pango na yo mondela ya ko kota kata lo pango na yo abinisa yo libanda yo fala na balabala ye entre temps atonginda ko na yo azuzu ba koine so yanda ko alobi na yo bon yaka ko kota parce que asi azuma ko moro boya ki toko ko leka afandi na ko wana yo ko occuper point ba coin oyo ye azala ngo besoin te mais coin oyo ya ye a bombi ya ye bi kota landa kona ngai mais chambre oyo kufungula kate mais na pesio nda ko mobimba yo koti omoni ba luxe omoni ba meuble sepeli mais nda ko mo chambre mo boye e kangama yo kota kate oko sepela ndingi wana donc to yango tozo ngona lelo tozo ko vivre ba pasi na kati ya Afrique na biso et tant to ko yoka lisolo o papa na nga veron nazo yoka que en tout cas ba bozo ba mingi ba homme politique Afrique ba sala ba ye bakate parce que Mandela en fait tant azo pesa ye azo la ki sa ye pour azo pesa ye te pour pesa ka jamais boye pour Mandela pesa ka loboko ya droite loboko ya gauche na sima mkonge boma mi yoko mona to ye beloko boma mi na sima te abombi ka en fait abombi nde libanga o tant ya pesio sima nango libanga ka la loboko ya gauche ne ko bamba yo na moto yango toza ko mona ba passe nous toza ko mona ti lelo oyo biso tozali awa toza ko toya ko luka luka parce que ba mboka na biso deja sabotage e fanda na ndenge moko ya kosakana te
bateka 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 souveraineté ya bamboka bateka ba indépendance ya mboka bateka tout donc to ebité na bamboka na biso kuna de to fandaka biso moko to bénéficiera penza comme il faut té na kanisi to bénéficiera peut-être 5% o etika la réunion surtout monde linda bénéficiera pourtant on a royé pas na yo papa verron yo lingo comme président ta ngopé sa yo boy. Mais si on a dit que le président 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 a facilité que le président a dit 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 que le président a parce que bon tant que le président a dit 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 que ya droite kuna ezo pesa maka mususu en fait na ya droite azo pesa ngosko na munguna na yo deja po azo calculer tout azo calculer tout aibi ke tamusu yo un jour ko balukila ye tamusu un jour ko olio pesa ye 10% koma ko pesa ye 5% akosepela te alors munguna na yo tuka ko pesa ye 20% et comme do makambo ise belé na kata mboka na biso papa na nga veron ah wa tuka to ya ka ko ali solo ya boye to ya to ye ba mama ka me belé o biso to ye ba pe ezali. Mais au scooter ya oyé barasusu ah oyé ba oyé ça n'était bomba maki ba vérité cachée mingezali na kati ya ba bamboka na biso Afrique et ça la rente to ka rapenda soni soni mingi et tango ba ya otiaka wana ba tio président ba aidé na nyonso kaka bango lisusu ba lobi ba balukeli yo kaka bango lisusu ba ko sala que moto musu ya su ko longola yo même aboma yo donc bolingo ezaka bango biso ka sande ba bango ba fin ba on politique on a peut-être ba kan sarande mindele ba lingaka bango mais ako linga yo ndenge ni en fait papa na veron mondele lingaka biso te hein alinga richesse na biso outre ko lobango alinga nde richesse na biso alingi biso te biso alinga biso te donc eza richesse na biso mte sala que ayi na biso donc tant au moins mais pourtant on a tellement riche on a tellement riche pourquoi pour un biso to tozoa richesse wana te yango soko ko ina wana sala bango donc ayi na biso na nyonso même na santé na biso santé na biso santé mondele ko kana rate donc à partir makambu nyonso ba yiba ina alinga biso te c'est pas que tant wa yara ko proposer a biso ba aide na bango ezali pour ba faciliter biso makambu non au contraire ceux qui te talib si matin on bâton ba longra ba pouvoir na bango na ba o ba kufaka na ba o ba longra ba pouvoir na bango kao o elandaka ba désordre o elandaka ba anarchie o elandaka et là qui sera vraiment que non et loko moko ezali ko salama wana te ou bien ezali ko salama na ba voile na miso ba zipa ba to miso to mona ka vérité na bango te mais bon jusqu'à à présent ceux qui toyé ko la quitter ce qui toyé ko la quitter par rapport ya ba échec au tozoa à partir ya ba indépendance na biso tilelo parce que ba pays mi africain to bana ko ba indépendance à peu près à partir ba années 60 ce qui toyé ko ta mbula nyonso et l'équipe pa na veron toyé ko la sous mon colonie ni o mingi li sous ba ko ya sous na pouvoir lelo o kaka na ba principe wana aza ko ya na ba mindele sima na ye bon monde la royal sima na ya peso monde ko bo mande ko na o muindo biso to comprendre ngelo ko wana te to comprendre ngango te ngana zalaka na mboka na za ko tanga période moko savimbi ayaka ko somba ba arme na mboka wana e ngana ke na o sala ba course na nga comme toujours papa moko zo beta za ka ancien militaire zo beta masolo ah atuna nga yo za mtamboka ninga le singa za angolesa ah au fait sa vie meilleure sont ba armes donc période wana tout ça peine à brancher l'internet c'était ngala e baka ngote après natalie karanga bi ah bon ngala zalaki na bourse d'état comme yo yo ko yebi le wana l'état c'était représenté par le MP là tout ça abi ah mais ayo ko sont ba armes natalie kak ngai bon ya do CP là a CP li pour bon ba manquer simbongo hein ba bénéficier na mbongo mais a ebité ye sa vie mbina ba arme wana et lo ronya banyako sala kuna ba ye ba kité ba ou bien ba ye ba ki pourrier ou bien ba mso en tout cas ba ye ba kité na yo ka ba masolo na kata famille na nga na perda ba tout na ba mine anti personnel o ba sa vie mbiba ba ta winta ba kunda na ba province na kati Angola mais bon le fait que ba toza ko komisaka ye ba za ko komisaka ye ba za omona ke non aza na raison tout ça mais bon na kati ya guerre na lobaraki na la guerre et salama na batmi ba le to misatu moto moko na kati ya motema na ye moko sokaza ye moko asala ka guerre te